batunyoso oyo basepela kana rando lokolanga en tout cas. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, ma famille, n'a pas Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, n'a pas parlé à Elengi à Combat Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Batu nyoso oyo basepela kana rando lokolanga en tout cas 2020 eza ya biso oto lingaka rando to batisi randonnette moko ya sika aye komona aria sou mpote ba papa ba mama bande mpote ba rando na ba randonnette mpote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mpote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mpote bana mike na ba bébé. Mpote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. En tout cas, rando eza gou. Rando eza elengi. Ariasou na mamou lopo. En tout cas, bobanga na binote. Eza eloko mokote eza wana. Bitumba mokote eza wana. Koyinana mokote ezawana. Ezakaka ba ye ba pesa biso gu ya rando. Tunga ya rando. Eloko na linga. Wow, rando. Rando zoma pamboli. Lo sambo nanga e yokami pe rando baliki to. Mamu lopo azamu tu sabanda deja rando. Namu bali na ye oyo abengisa ye. To oyo, ye moko landa na Etazini, oya bala ye. Ariasou, azala wana, bazalaki. Oyebi kaka tango bazalaki. Ou bien, mobali na ye, azala bazalaki. Ou bien, ndekwa mobali na ye, bazalaki na pouvoir. Chilelo bazan na pouvoir. Me, na tango wana, Ariasou, mwaye, asala rando, ezalaki. Parce que le bal est grand au pauvre. Noblesse, ma bémol. Noblesse. Bon, voyez bien au cac. Oblige. Il y a un bon moni. Prince Nabiso. Il y a England à déposer en haut. Quoi ça, le macambo, n'analyse. Barrando, à bête à bachite. A yébike. Soki, on l'a dit qui noblesse. Voilà. En tout cas, on a raté Gouyamoukili. Oko rate elengi ya mukili. Yango wana, Ariasou na ye mubali, ba depose noblesse. Parce que bango, ba tikali na bango susu, ba konzi ya mboka te. Ba tikali kak, ba tu normal, ba neko ya mutu, asalaka ya gouvernement. Yango wana, Ariasou, alobi non, retard oyo na zala nango na rando. Tika na sala yango sikoyo. Tika na bimisa. Alo, mamu lopo. Iyepe kota zalaki alobi. Na koyako bunga pamba. Tika na profite na likamboyo. Na kupula. Bongo ata Gabriel. Azongi selanga. Na ningi seeli susubole. Me, ayeba kite. Oh, rando. Rando zwangu ya. Oh, rando. Rando gu. Rando gu. Me, makambako bunda, ezalate. Makambu ya kukangisa na boloko, ezalate. Makambu, oh makambu, makambu, oyu, fiziki, ebebi saka, viya baninga, ezalate. Me, na kacha nets, wi, pupula, sakana. Nyata, bisotoka gu, setunga. Oh senyer, rando. Rando elengi boye. Rando, oh rando. Rando, ebanda. Bandeli,
kisuka o rando yangwana ariashu alobi non non ariashu non mamulopo tang abeti boy amona ba bimela na ariashu na nenge ya shit moko ya sima wana kote shita sima te a sota penza na immeuble o ya dibai o yo immeuble o ele kiba immeuble tuna moki sans parachute a koya mbala moko na maya kufate a pupula mamulopo a sima ye a ningisa bongo yoke lengi tango ariashu abeti a popoli ta l'éternel de ningani ta la batu abini ta la batu bakomo popula ariashu ta la mindu bana lobi o seigneur e loko na zako zela ya mbuyu randonet ya sika abima randonet babakisama ba randonet ba popula ma bakoma e belé toka gu ariashu azozo sikoyo bi loko bazako kukule na ndenge ya somo. Sikoyo na yebite soki ariashu. Ako senga bando. To ako kontinye. Po ariashu ayende na rando. Ezateke ayeko defendre. Li kamba fami. No. Makamba fami ezate. Waneza rie ya makamba fami. Mamu lopo ezapeteke. Ye. Ayeko kompartir mawa. Na pululu, bien sûr, à Zanamawa. Mais, aye, on a rando. Alors, on a nga, nazomona mutazana ma bete, nazomona kaka, bazana ma lamu, ko bayeko servir nga, eloko na lingaka. Bayeko pesa nga, goûte, on a lingaka. Bongo ba oyo, ba ye, on a ko pukula ariashu. En tout cas, bozo pukula ki toko. Bien sûr, boza ko kende, bo populati mama di mama. Mais, problème exacte, ye, sa mesa na eko pupama. Ndenga zawana, azaga ka concentré. Mais, azako sambela, voire même na kota jen, ye pe abanda rando, ata ya mokie, ma abanda rando. Na yebi, azali, mwasi, ya mokonzi, azape mutumunen. Mais, rando ekende kaka bongo kuna kutu Trump azananu meye barando osaka na te bongo sotoke kote Moscou rando eza ya somo me baza na pouvoir hallo na kingakati bo servir biso rando na ndimite mobali na ye komba susika su na nkomboni sina rambo soki komboni na zui eza kombo moko kaka pona kuzwa bongo ko zalela biso ba baba ba bonne action ok pas de problème mais rando e zeloko biso to lingaka rando e loko yo e pesaka elengi ariashu sa bandi o ariashu zwa mapamboli ariashu zwa mapamboli boyende bien boye bien o zongi singa na tangu ya ba Saddam Hussein oyo mwana se school yo kabarando bon wanezaki ya boyende ermoko mabe me oya maloba nako bangisa na mangungu ezala kagu me oya biso ezakaka ya net virtuel ya nzoto te ya kosimba na te o rando rando gu mamulopo kotika te continue yo banda deja rando kanisa na propre mubali na yo. Pourquoi pas si koyo? O sasa ba oyo kutu bo lada na bango mbetu mokute. Pupula, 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 pesa guna rando. Ariashu o vanda kana lola. A o bandi rando ko tika te pupula, pupula, e pesa. Ya yo bel se. Posa gu ya rando. Eko sa nango rien. Rando e pesa gaga gu. E komisaka mutu mwana mabete mwana malamu te. Ate komisyo mwana mabe. Ba oba komono mwana malamu. Bako zara kak. Pourquoi Karine Mokonzi azai kon. Pona musala salaka. Bakisa rando po rando. Pourquoi Chantal Bola aza mama paradis. Pona rando. Pourquoi Josiane Mondele. Abakisi
oya ye korando akomi na mwana oya bimisi orgazi tolo bois noir pona rando grâce na bango kutu ba lamusi ba randonet na ba rando oyo ye rok oba koma ki malili ona ko banga u pepe ya Karine même Karine lali bango baza ko banga mais c'est qu'au 2020 bazongi grâce ya Josène Mundele a poupoli ba yoki somo ba bimi na Chantal Bola mama paradis al bunga ki likola balaki mais azongi ko zonga zongi a tcheli biso titre na ye ya mama paradis wana ba wele lango ndenge ba kachel ba tchaka ba sedir na bango bo wele lango oya ko zwango azwi na minute oyo ya zikombo moko mwainga na tanga wakutu ezate eyo salanga nzoto ba sende oh rando elengi rando gu soyez les bienvenus a Riachou bongo sous le baoba oya pesaka biso ba emission na ye ye a pouponi ko pukula tokende vas donner a pouponi ko pukula tokende mama shika bebi soki shika bebi bon kombo onaka ye azako seka na rando na ba komante oh rando bon rando zo mapamboli na sukisi awa bo tika la malamu ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon te bele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis la Zana, chef de chef de Topo, qui a posté la chef de Kiyama, et le boss, Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.